ta makasi ba oza ba kolinga basi manki onango za kanini manki neza lokwa nini wa tekelo diske piche ni yoza wa journaliste okede na mboka Senegal den koko te na eglise mo ngas ko na yebio na yebi pasteur wana yo yebi tekinga na yebi pasteur wana na kote li pasteur na biro ba tekelo diske garçon mo kwa na kate eglise ko mo ne piche Papi Mboma, asala na biwan, a journaliste, talaboy, talaboy, a outo son bakara sika na Kinshasa, a bali sikoy, na minicho ya zaboy, a oken d'Etats-Unis, na ibi kop notu. Yo, kam wakaka, pasteur ou pas. Qui est déjà pasteur, eh, vina yo. Diske, diske, ko, bate na pasteur, bake explique vina yo, sa yo ye pa. Bape si même na numéro téléphone na yo. Pasteur ako banda, na ebi moutouba ou teme de RDC, na zo kaloko mwa RDC zaliao. Moutouba ou ti RDC zaliao. Numéro na ye, zéro. 09 98 abandoloba otali bo bimi numéro na yo pichet muta ye biote abeti numéro bimi ya yo abi komo na ye ikubana na mbo mbo ma to pa mpa mbo tango ka pape yo tele mboka ki alleluia alleluia oh eh o gangi e na prise e za ka bongo prise alleluia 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 Baboko église nous sope et telemi ba mon miracle yo komo ya liboso alléluia alléluia papa na yebio na yebio te suto kutana to kutana te Dieu te connaît dai kundo zali ya bozo kende tazini na ndesme o kuei ndemo zana uto somba Ferrari asika o kuei wala ndema kiona ah ta manke na ngwana manke na ngwana disque heureusement mama za na mama za catholique yango wana siko somba betu yo kwa bongo au CD ba mota ba biso kaka po o nzamba songa ma mona sima faut se mettre $10,000 au tali yo moko bi ke nzambe aye binga do so na se mettre $10,000 au cause va plus de 100 au sang au plus $10,000 po yebi ke au zo après 10000 wana au zo 100000 tango ke ne bobale au zongi boye au zo no pa mo so mu tenda ko pesa bei wana mu tenda ko ka bei e komise petite église Barbet a balé, Bakaboli, Siko, Yepa, Yemon, Master Monde, Zana, Mamna Tek.